C'est très important. C'est ça le principe. Il y a une manière, il y a que ça le makabo na Nzambe na kati na lingomba. Bien aimé dans le Seigneur, Nzambe azana plan, azana programme. Pe azana mabongisi oyo ye alinge sepelisa ye. C'est-à-dire eloko ye Nzamba lingi akosala ngo à travers yo po esepelisa ye. Nzambe akoki ko utiliser yo po esepelisa ye. Ezate azako utiliser yo po batuba sepela na yo, to batuba kumisa yo, to omi kumisa po batuba linga yo po zo sala musala malam. Non, eza bongote. C'est-à-dire Nzamba poni yo a choisir yo, atie yo okoma instrument na ye, atie likabo kati na yo pour que likabo na esala po ye Nzambe a sepela na programme oyazo kenenango à travers musala oyo yozo sala na don oyo kati na yo. Nous avons des dons différents. Badons différents otozanango ezana bokeseni na badon ya bandeko mususu baza pembe na ngai. C'est-à-dire onga na zanango eza différent na oyo zanango. Pe ezo sala différemment na oyo zanango. Yo petango ko sala musala kolana na don oyo zanango et ko sala différemment na ndenge ngai nazali nazo sala. C'est-à-dire tozana munoko mais biso yo toloba ndenge mokote. Mingongo na biso ekeseni so na loba na miko awa mutu yo asenti ke wana eza mosana Nzambe apôtre li azo solola mosana Nzambe mususu azo solola bi wana ezali mosana Nzambe pasteur Ekofo azo solola mutu mususu abino wana ezali mosana Nzambe pasteur Bernard Walo azo solola. C'est-à-dire tozo solola différemment tozana mungongo tozo yoka ndenge mokote tozo mona pe ndenge mokote to tambola ka pe ndenge mokote to lala ka pe ndenge mokote to kima ka pe mbangu ndenge mokote. C'est-à-dire toza na badon différent to lia ka pendenge mokote. Donc muto mtaza na position na ye, c'est-à-dire badon et travailler ndenge wana okoki ko tambola neti voisin na yote okoki zo marche ya camarade na yote to okoki zo elobeli ndeko na yote. C'est pour cela tobi badon eza différent na kati na badon Bible zo recommander biso toza la ba orgueillité na Romains 12:3 toza la ba orgueillité toza ba orgueillité. Pourquoi? Parce que ezali grâce na Nzambe de ezo permettre biso to exercer ba don wana eza grâce o Nzambe a accordé biso na Romains 12:6 que ba don zakat na biso e banda ko sala pona lokumu na ye Nzambe na kati na ba don Bible zo recommander biso tozala uni, soyez unis, tozala uni, toza un esprit ya division te, toza un esprit ya séparation te, mais tozala uni pona ko avancer œuvre na Nzambe. Et puis na kati nango vivez en paix. Kobika kati na kimia. Koza kati na kimia. Koluka kimia. Koza ra problématique ite na kati na lisanga na basanto. Koza la muta ba problème ite na kati na lingoma la bayenge bene. Zala muto azali ko cultiver la paix. Zala muto azali ko créer kimia. Ta soki problème eza makasi. Luka o luka kimia esalema na kati ya likambo wana. Ko luka donte. Don ba luka kangote. Ndenge tozo luka mbongo donc baluka ngote, c'est-à-dire ko luka ngote na sens que e comme sujet ya business, ko luka ngote comme sujet ya business parce que lelo tozo mona ba don ezali mais ba don so tozo talango tozo mona ngo ezo comme sujet ya business comme ça. Comment on ozana donc ya guérison muto malade ya pa na yo par exemple obinde ko malade ozobi obeleza malade pona kota bitumba na yo topo na sala musala oyo il faut payer ça offrande à $50 pesa na $50 avant na bondela nzamba zo belanga makano eza makasi mais avant na bondela pesa na $50 so pesi 50 bon comment discuter habiter papa naza $50 te nazaka na verité so $50 ekokite moi na bondela zate yo sana no wana donc on est comme dans business o sala job na église o comme prophète ambulant o bien ambulant za bato batambusaka biloko na balabala azanga boutique azanga maison azu biloko azo tambola nango babengi ba ambila bazo likala ba veni basani yango yo banzungu yango ba kopo yango azo tambola nango donc oza ambila ya likabo na Nzambe kati na yo donc eza don malamu te donc to luka ngo te comme sujet ya business na kati na lingomba to na bomo na biso par motif de terrain donc ozu don et comme motif de terrain non donc ezali likabo Nzamba che kati na yo pour osalela nango Nzambe. Pourquoi? Parce que Bible zo biso Nzambe apesa biso ba don wana gratuit. Apesa biso gratuit
Ndenga pesa biso gratuit na mokana na Matthieu chapitre 10 verset 6 à 9 abi bo pesa ngo pe gratuit tango azotinda ba yekoli abisi ba yekoli abi na pesi bino mission na pesi bino bokende côté ya sango malamu bokende côté ya sango malamu bipai nyonso. Allez plutôt verset 7 Matthieu 17. Allez prêcher et dites le royaume des cieux est proche. Guérissez les malades, ressuscitez les morts, purifiez les lépreux, chassez les démons. Vous avez reçu gratuitement, donnez gratuitement. Ne prenez ni l'or, ni argent, ni monnaie dans vos ceintures. Dans vos ceintures. Besoin qui ango gratuitement, bino pe bopesa ango gratuitement. Bozwa or te, bozwa mbongo te.